Alléluia, alléluia. Bonsoir à tous. Que notre Dieu soit notre Dieu. Que le Seigneur vous bénisse. Nous sommes venus, c'est un moment que nous passons le temps de la prière. Nous allons commencer tous ensemble. Alléluia. Tu es digne, Seigneur Jésus, tu es digne d'être adoré. De tous nos cœurs, nous te chantons, à jamais tu es le roi de gloire. Tu es digne, Seigneur Jésus, tu es digne d'être adoré. De tous nos cœurs, nous te chantons, à jamais tu es le roi de gloire. Tu es le roi de gloire. Précédé, tu es le roi de gloire. Tu es digne de louange, tous nous venons à toi. Pour chanter, tu es digne d'être adoré. Tu es le roi de gloire. Précédé, tu es le roi de gloire. Tu es digne de louange, tous nous venons à toi. Pour chanter, tu es digne d'être adoré. Tu es digne, Seigneur Jésus, tu es digne d'être adoré. De tous nos cœurs, nous te chantons, à jamais tu es le roi de gloire. Tu es le roi de gloire. Précédé, tu es le roi de gloire. Tu es digne de louange, tous nous venons à toi. Pour chanter, tu es digne d'être adoré. Merci Jésus, merci pour ton amour Seigneur, merci pour la grâce, merci pour l'opportunité que tu nous as donné encore Seigneur de nous approcher auprès de toi Seigneur. Nous te disons merci parce que notre force Seigneur vient de toi. Tu es le Dieu, le Tout-Puissant, tu es le Dieu qui nous aime, tu es le Dieu qui aime ton peuple. Tu es le Dieu qui aime nos louanges, nos adorations que nous élevons vers toi Seigneur. Voilà pourquoi ce moment Seigneur, nous appelons que ton Esprit Saint viens nous aider
viens nous guider, viens nous assister. Que ce moment de prière soit encore un moment de joie, un moment de paix. Alléluia, car tu es le Dieu de toutes grâces, car tu es notre Seigneur en qui nous confions chaque jour. Alléluia, il est digne, il est notre Dieu. Alléluia. Merci Nzambe oya bateli biso oya bateli yo na ngai oya pesi biso makasi sito pesi biso ngolu ya ko participer moment oyo liboso na ye ezali grâce lolenge ya teme na biso to komike ezali bien kozala na rendez-vous ya Nzambe ye tango pesaka to pesaka rendez-vous ezali bien tozala présent liboso nango tozali kolobane merci to koloba merci ke to pusani epai ino na rendez-vous ya mokolo oyo ya tango oyo yawe biso to fixa epai na yo na tango apesi biso ngolo tozali kolobondela koloba merci epai na ye to sambeli place ozali osambeli na kombo na Yesu Masihi. Alléluia. Merci Jésus, merci Yawe Nzambe oyo bongolaka te mokonzi na kolonga na nguya oyo lingaka biso bana na yo Nzambe oyo tikaka biso te oyo lokumu nkembo na masanjoli Yawe tokozongisaka epai na yo. Nani akokaki kosimba bomoi na biso Yawe? Totambolaki l'Éternel Dieu, totambolaki moi mobimba Yawe banda semaine uto leka tokabwanaki na bandeko na biso Yawe pesi biso ngolu Yawe pokwa oyo tokoka kokuta na combien Yawe oyo bazongisi molimo epai na yo combien Yawe oyo tango na bango ekoki kasi biso tango ozali ya koprolonge biso mikolo tango Yawe ozali kosimba mikolo na biso Yawe. Alléluia. Tokolemba l'Éternel te kobenga kombo na yo tokolemba te Yawe kosanjola monene na yo Nzambe oyo zalaka malamu Nzambe kobongolaka te oyo kolingaka biso. Alléluia. Ozali Nzambe esengo ya basantu elika ya nyonso Yawe oyo bavandisa pense na bango epai na yo yo kotikaka bango te Nzambe elonga malamu na nkembo. Alléluia. Yawe merci talatina nkolo to epai na yo Nzambe oyo lingaka biso elonga malamu abomoi na biso ya to epai na yo ya mpona kozala reconnaissant na mitema na biso ke Nzambe mosusu aza te. Alléluia. Oyo epai tokoki kopusa na Nzambe oyo totelamaka na barendez-vous na audience na yo dans ton audience l'Éternel Yawe nde tozalaka nde toyaka ya mpona koloboza malamu. Alléluia. Ya pote tokoma ya yo Nzambe ozalaka malamu ya pote tozalaka bana na yo nkolo soki topusani epai na yo te soki toye na rendez-vous na yo te Yawe barendez-vous kaka mokili yo te tokoki korespectaka kasi ya biso torespectaka rendez-vous na yo Nzambe. Alléluia. Merci Pasteur Lukebadio aza Nzambe. Papa Mfumunzinga aza Nzambe. Alléluia.
papa edimo aza nzambe oyo tozali kopusa na liboso na ye aza oyo atikaka biso te azali esengo malamu na rendez-vous na ye torespectaka topusanaka po ete ndenge torespectaka barendez-vous ya mokili oyo mponi torespecte rendez-vous ya yo nzambe te nzambe oyo esika totombolaka maboko alleluya esina koma yayo esina koma yayo esina koma yayo esina koma yayo Alléluia, l'obéissance na koma ya yo. Mon frère Kinanga, maman Fanny, to témoigner monene na ye. Lobe pa ya nzambe ona na koma ya yo talatina na ba promesse na rendez-vous na yo na zanga kate. Ya ozanzambe na zanga kate nkolo na ba rendez-vous. O yawe nga na maka ya kozala epai na yo, ya kozala liboso na yo, ya koluka yo nzambe avec un cœur, Seigneur, sincère, la fidélité, l'Éternel Dieu, que je m'approche jour et nuit entre tes mains. Yahweh to se présenta kepai na yo, ya poete nzambe mosusu azate, elonga ya bomoi na biso Yahweh ezalaka nde yo, esengo na biso Yahweh ezalaka yo. Yahweh nakoma ya yo talatina, vi nanga mobimba nkolo, ezalaka concentré l'Éternel epai na yo mokonzi. Nzambe oyo bongo na kati kolingaka biso, mon santu 3 fois saint, oyo ezalaka adoration ya vi na biso Yahweh, tokoma ya yo. Ozalaka elonga kati na bomoi na biso nkolo. Nzambe nini oyo tokoki kokokanisa na yo Yahweh, elonga malamu, elonga na nguya, elonga na nkembo. Esina koma yayo, esina koma yayo, bomoina ngeza yayo, bomoina ngeza yayo, esina koma yayo, esina koma yayo, Yahweh seto koma yayo. Tozaka na nzambe mosusu te. Yahweh bomoi na biso ekoma yayo.
Talatina ya tolukaka souffle. Oya vu butuna mo Yahweh. Talatina l'éternel Dieu. Torandaka yo grâce et gloire. Alléluia, ma sœur Clara. Il est notre Dieu en qui nous nous confions jour et nuit. Yahweh Zanzambe. Elonga oya motema na biso. Esengo oya mitema na biso. Yahweh, tovandaka na rendez-vous na yo Nzambe. Yahweh ozalaka malamu na biso. Yahweh topusanaka na rendez-vous na yo. Soki topusani epai na yo te ya tokopusana epai na nani. Seigneur, nous voici devant toi. Dans cet rendez-vous d'adoration, de l'intercession, de nous soumettre l'éternel Dieu à ta volonté, Yahweh. Zalanzambe, bisoye yo l'éternel Dieu, liboso na yo, ya pote toi na nzambe mosusu te. Alléluia. Gloire à toi, Jésus. Azanzambe. Nano yaki na rendez-vous na l'éternel dia kutanaka na yo te. Ba nyonso nkolo oyo bapusa na rendez-vous parole ezali koloba Yahweh. Yo zali oyo on se disposaka favorablement à leurs égards l'éternel Dieu. C'est toi qui prouves le chemin l'éternel Dieu. Alléluia. Ozanzambe. Ozanzambe Yahweh. Bomo inanga soke pusani epai na yo te Yahweh. Soki na luki volonté na yo te Yahweh. So na pusani na présence na te Yahweh. Na kopusa na présence nani. Ya bebe nzamba pambola yo, pambola libota na yo. Abatela bino, azala na bino. Il est notre Dieu. Nzambo yo totikaka te, tokotika te, tokokontinue kopusana liboso na ye. Ya bebe topusana liziba, oye kaukaka te, na torrent, oye vandi, ya siècle de siècle. Azanzambe, Yahweh zala na biso nkolo, tuye na trône na yo. Elonga malamu Yahweh tokoma ya yo. Yahweh tokoma ya yo, tobetaka tolo tozana Nzambe. Tobetaka tolo tozana oyo asimbi bomoi na biso. Tobetaka tolo tozana oyo azali malamu frère nanga Junior. Tobetaka tolo Mama Fanny, tobetaka tolo epai na Nzambe. Aza Nzambe. Alléluia. Esina koma ya yo, ya ya, ya ya. Esina koma ya yo, ya yo, ya yo. Esina koma ya yo, ya yo. Esina koma ya yo, témoigner na monoko na yo koma ya Nzambe. Témoigner koma ya Nzambe. Même si ba ennemi ba kotela ma gauche à droite. Kobosana te Nzambe. Azali ko prouver ba voix na yo, ba nzela na yo. Là où le chemin est fermé, il dispose favorablement même tes ennemis. Alléluia. Nzambe. Yawe Nzambe nini otokoki kopusana. Epa ya nani ya tokoki koya koluka secours Yawe. Secours na biso Yawe. Ezalaki ekoutaka epai na yo Nzambe. Oyo salaki likolo pe na se.
secours na biso ya kouta kepai na yo nzambe oyo esika totombolaka miso na biso na ngomba lisungi yawe mpe esengo ya baye nyonso yawe baloba kozali mokonzi na bango. Alléluia. Yawe yaka nzambe na bomoi nzambe nelonga esengo ya basantu ya baye nyonso l'Éternel bapusana kepai na yo yawe bakoma ya yo yawe tokoma ya yo. Alléluia. Mikabi epai na yo na mibonzi lokola mbeka pona libela na koma wa yo na mikabi epai na yo na mibonzi lokola mbeka pona libela na koma wa yo na mikabi epai na yo na mibonzi lokola mbeka pona libela na koma wa yo na mikabi epai na yo na mibonzi lokola mbeka pona libela na koma wa yo. Yawe soki tomitiki epai na yo te epai na nani lisunkolo. Yawe soki tomikabi epai na yo te place ozali kobondela koeleve mongongo na loba yawe na mikaba mbeka nebike mokili ekoyina ngai nebike mokili ekodeteste ngai nebike bato ya mokili yawe bakodeteste ngai ntango oyo nazali kokima kosala volonté ya mokili bakoyina ngai lobe epai ya nzambe bakoyina ngai me yawe ngai na mipesi epai na yo ye aza nzambe aza fidele akotika yo te. Alléluia. Oyo azali kokokisa makomi na ye yawe oza nzambe yawe na mikaba mbeka lokola peuple de Dieu nyonso oyo bazali komikaba mbeka epai no yawe. Combien yawe mokili ezali koyina biso combien mokili yawe ezali koyina biso yawe soki epai na yo te na lisusu ya kotika biso te yawe esika oyo bata mokili bakoboya biso bakokima biso yawe yo ozala nzambe na biso. L'Éternel Dieu yawe eza na biso yawe esika oyo bato bakoluka batia biso motonga yawe ezala garde na biso. Garde nous yawe na secours na yo yawe esika oyo baennemi bakotelama contre ton peuple Seigneur garde nous mosusu aza te ya mosusu aza te yawe mosusu aza te elonga na nkembo mosusu aza te. Alléluia. yawe oza nzambe motema nzoto na bondeli yo mokonzi motema nzoto na bondeli yo kimia motema etondi nesengo
ozali na rendez-vous ya Nzambe na kozanga te. Na rendez-vous na ye na kozala. Aza Nzambe aza malamu. Haleluya. Na elike pe kimia motema etoni nesengo nazuwa bomoiranga kolo ya libanga ya talo nanyaya epai na yo azonga lolenge moko namona nanu te. Aza Nzambe ndeko na ngai. Haleluya. Ma fille Christelle, moto moko tapusanaki epai na Nzambe oyo azongaka lolenge wana na rendez-vous na ye kangama. Aza Nzambe oyo akoprouve banzela na yo, oyo akosalela yo ngolu na ye. Sito akosalela yo posa ya motema na yo ndenge ya lobi tosala ye delice na biso. Ye akotika biso ata moke te. Moko tayaki epai na ye oyo atikaki. Ndeko na ngai, quel que soit dimension koki kozala yango na mosala ya Nzambe oyo nyonso koki kozala. Amen. Haleluya. Mais soki ozali kopusa na pene na ye te na solo epai na ezali pamba. Mais oyo apusanaka na rendez-vous na ye totalement na motema aza Nzambe oyo arepondaka. Akosaka te. Nzambe na biso kosaka te. Osalaka yaba oyo nyonso bapusani liboso na yo. Yawe yo za Nzambe. Amen. Mamfumu. Elle est Deus grande. Elle est mesmo Deus do amor. Ninguém se aproximou dele que oyo Nzambe atikaki oyo nyonso bapusanaki liboso na ye. Yazalaki mokonzi na bango na rendez-vous ya Nzambe. Lobe pa ya Nzambe na rendez-vous na yo nazali ngai yo na ye. Lobe pa ya Nzambe wana. Alléluia. Mon frère Nanga Michel, dans sa présence nous sommes, dans sa rendez-vous nous sommes là. Place aux âmes méditer na ngai. Méditer ndeko na ngai kota na muzindo ya Nzambe. Méditer livre à Proverbe 16:7 alobi quand l'Éternel approuve les voies d'un juste, il dispose favorablement à son égard même ses ennemis. Alléluia. Yahweh. Alléluia. Nazayayo, yayo, yayo, libela, yayo, yayo. Ndeko na nga lobe pa ya Nzambe wana, na yaka na rendez-vous na yo. Poete pa musuna kende zate. Nakenda ba rendez-vous social, nakenda ba rendez-vous ya l'État, nakenda ba rendez-vous ya kosamba ya ndenge na ndenge. Mais lobe pa ya Nzambe wana. Mon frère Daniel, que Dieu te bénisse. Lobe pa ya Nzambe wana. Mais mukolo nazwa nakota na rendez-vous na yo Nzambe. Alléluia. Nyonso yanga efungwama. O balinga bakanga porte à gauche babosanaka ke nzoka ya droite pe fungwamaka. Tango basali bakanga ba porte nyonso mibale babosanaki ke porte ya liboso pe zalaka. Alléluia. Il est notre Dieu, mon frère Papi. Il est notre Dieu. Papa dit moi, il est digne. Digne d'être adoré et élevé. Il est le tout puissant. Mon côté a poussé ne pas inaye.
osala rendez-vous na nzambe azonga na déception. Espérance. Elle est notre Deus. Pasteur Josué, que Dieu te bénisse. Il est notre Dieu. Dans sa rendez-vous, nous recevons ce qui est digne. Il est le Dieu qui nous donne. Il est le Dieu qui nous donne selon le désir de notre cœur. Alléluia, parce que nous faisons notre demeure auprès de lui. Nous mettons notre confiance à ce Dieu-là. Alléluia, Mafuta. Que Dieu te bénisse. To pousse na liboso nzambe wana approchement de Deus todo poderoso. Pour que elle que opère dans notre vida. Azaliye oya salaka bikamwa. Na koma ya yo nzambe, to koma ya yo, yawe bana na nzambe ba koma ya yo. Yo koma papa na biso, teratina tuyaka kolele pai no yawe mosusu azate. Pokwa oyo moko na moko azali kosenga epai na yo nzambe. Lakisa baposa no epai ya nzambe wana. Nzambe wana sala bikamwa na vi na yo. Nzambe wana a changer vi na yo. Nzambe wana asala oyo bato na mokili bakoki kosala te. Aza nzambe. Naza yayo, yayo, yayo. Naza yayo, yayo, yayo. Libela, yembelo ngona ngai, yebisa nzambe, kena koma yayo, nazalaka yayo, confirmé, epai na nzambe. Bible lobi ono sa ko proclamer que azali mwana na nzambe qu'il est le fils de Dieu. Il sera sauvé azanzambe. Proclamer yango makasi siko zali yemba elongo na ngai confirmer yango. Azanzambe. Nazayayo. Pona bana na yo soko zana mobali pona mobali na yo pona mwasi na yo ozali kosambela. Haleluya, azali nzambe. Frère Junior aza nzambe na biso, nzambe na bikamwa atikaka biso te, aza oyo azalaka malamu. Ozali kobondela pona ndako na yo, bondela pona famille na yo. Aza nzambe lobane na koma ya yo. Talatina nazali kopusa na ngana libota na ngai na se ya trône na yo na sa makolo na yo. Nzambe yo salela biso grâce, yo salela biso ngolu. Nzambe ozalaka malamu yawe, tozali komitike pai na yo elonga malamu. Yawe nazali kobondela yawe pona mabota na biso, pona famille chrétien yawe opesa ngai, pona famille biologique l'éternel Dieu. Yabana na ngai l'éternel Dieu zanzambe. Alléluia. Ozanzambe. Ozailonga. Na epai na yo nzambe oza malamu. Moswako ko protéger azate. Moswako ko pesa kimia na mabota na biso na ba famille na biso biologique na famille chrétien azate. Yawe za obele yo nzambe. Alléluia. Sala biso ngolo na yo batela biso protéger esiko bato ko protéger te. Yawe pesa makasi na bana na nzambe. Fongola ba porte l'éternel esika o ba porte zalia ko kangama.
Yahweh pesa mosala na ba o bazana yango posa. Combien ya bazali na posa mabala l'Éternel Dieu. Nanu bazui mibali te, nanu bazui basi te. Yahweh combien o bazana posa bana bazali ko se fixer pa na yo l'Éternel Dieu. Combien o bazangi mosala na moment o l'Éternel Dieu. Ya bazali ko lukelongi na yo nzambe. Oh. Ozanzambe Yahweh. Serona biso ezaka yo nzambe. Elonga bomo na biso Yahweh ezalaka nde yo. Yahweh tofuka maka liboso ya trône na yo. Elonga oyo na nkembo. Nzambo na nyonso. Nani akokai na yo? Hallelujah. Hallelujah. Espoir na biso vanda ke pai na yo nkolo. Yahweh tala moment oyo ya confinement. Moment oyo Yahweh l'Éternel Dieu bamsu bandi kozwa Yahweh ba vaccin. Yahweh tomitike pai na yo. Nzambe mosusu akoki kobatela bana na nzambe aza te Yahweh. Mosusu akoki kobomba biso na mopepe oyo nkolo aza te. Oza nzambe. Yahweh pusana pene na biso Yahweh. Pote Yahweh na rendez-vous oyo biso to pusani pa na yo. Elonga malamu Yahweh to pusani pa na yo. Nzambe nini Yahweh biso to ko vandisa elikia. Yahweh soki pa na yo te. Oza nzambe. Batela biso, batela kondima na biso. Ya batela vantia biso Yahweh likolo ya matita mobesu. Yahweh miso na biso e continue kotombwa mepai na yo. Esengo na nguya. Pasteur Rigobert, Nzamba batela yo, Nzamba pambola yo. Merci Jésus. Merci elonga malamu. Nzambo esika tovandisa elikia na mitema na biso Yahweh. Oza nzambe Yahweh soki yote epai na toke ko fixe miso. Yahweh lolenge tolobaki dimanche. Yahweh motoyo achaka nelike epai nota sambelaka te. Yahweh azana susi ya kopusa na epai na yote. Azali komona nyonso ezali rose Yahweh liboso na ye. Me Yahweh biso tetonge bomba melo epai na yo. Lokolo Esaïe 26 Yahweh ezali koloba na biso. À celui qui est ferme dans ses voies, il assure la paix. Alléluia. Yahweh, que nous puissions être fermes, l'Éternel Dieu, dans notre foi. Nzambo zamalamu elonga na nkembo. Alléluia. Merci Jésus. Merci Seigneur. Azanzambe. Alléluia. Minha irmã Catiana, Deus seja contigo, que Deus te abençoe. Faz do Senhor o teu Deus. Ele dará o que a tua coração precisa. Amém. Amém. Daga mwa minita moke totikana yango tozi Bible na biso
dans le livre de Proverbes, ceux qui ont déjà sur Facebook, il y a le Proverbe 16, 7. Le livre de Proverbius 16, 7. Proverbe 16, 7. La Bible nous dit, quand l'Éternel approuve les voies d'un homme, alléluia, il dispose favorablement à son égard même ses ennemis. Oh, nzambe aza malamu ndeko na ngai, aza nzambe oya esengo. Na livre à Proverbe, alobi boye, quand l'Éternel approuve les voies d'un juste, il dispose favorablement à son égard même ses ennemis. Ce que nzambe approuve banzela na yo, c'est dit nzambe a disposaka nyonso pona yo. Alobi a disposaka même ba ennemi na yo bakoya na secours na yo parce que nzambe nde mutu atindi bango. Alléluia. Na rendez-vous na ye nanyo yakenda na rendez-vous asepela te. Ezana ba rendez-vous mususu epesaka biso mawa, ezana ba rendez-vous mususu okeyo sepeli. Moi je voulais que tu sois un homme ou une femme qui aime se présenter dans les temps voulus, dans les moments voulus, à la présence de Dieu. C'est-à-dire devant Dieu, na présence ensemble, ozali ko respecter tant oyo pese pa ya nzambe favorablement. C'est-à-dire nzambe akosepela na banzela na yo, esika oyo nzambe amoni tango su mutu atinda te, alobi même tes ennemis, alléluia, même ba oyo bazali ko persécuter yo, nzambe akotia bango na nzela na yo, même ba oyo bayinaka yo. Quand c'est Dieu qui parle, quand c'est Dieu qui répond à tes besoins, il peut utiliser tes ennemis pour être besoin na yo ekokisama. Mon frère et sœur, chaque jour, vous savez, Dieu nous donne de vivre. Dieu nous donne des opportunités uniques. C'est-à-dire, il nous donne des opportunités de lui chercher. C'est-à-dire, il y a que lukaye. Peut-être que lukaye, tolinga toyeba tango tolukaka nzambe, to sepelisaka nzambe wana. C'est-à-dire, motema na nzambe esepelaka. Mais parfois, biso moko to perdre ba occasion wana. Bien sûr, tam so tozali ko perdre ba occasion ko kutana nzambe pona ba priorité na biso personnel, pona ba priorité to mona kezali malamu, pona vie na biso. Parfois kuto salaka makambo o etali kezali ko pesa même nzambe lokumu te. Mais to réfléchir bien. Tango obiso to salaka makambo ezali ko pesa nzambe lokumu te, nini siko nzambe akanisaka pona biso. Tango tozali ko sepelisa yete. Avant oluka liboko nzambe epusana epai na yo. C'est dit avant oluka liboko nzambe et se poser liboso na yo, ndeko na ngai avant tout linga oluka nanu elongi na nzambe. Luka nanu nzambe face à face okuta na ye. Okomona loboko na nzambe ekotuta yo facilement. Po soki opusa, po soki okutani na nzambe te, okutani na Yesu te, parfois loboko na ye ezali pasi poete etuta yo. Loboko ne ekozala malgré tam suto lobako loboko na yo eza mosika te pona kosunga. Mendeko na ngai komona kopusana na présence ne komona nzambe face à face. Yango eleki motuya. C'est dit loboko ne kozala pene pona kokangola yo. Awa touti kotanga Bible ezali koloba na biso ke
na livre ya Proverbe. Nzambe ndenge nini azali ko prouver nzela sedi ko tambola ya mutu epai pene na ye. Nzambe azalaka na esengo azalaka favorable. Mutu azali ko poussa ne pas sedi afongolila ke ba porte alobi même akoki ko toucher benemi na yo. Ndeko na ngai okondima te un jour mutu moko asali olika mutango nzoka azalaka enemi na yo. Te peut-être okoloba mutu oyo na kamwe ndenge ni alinganga te ndenge ni namonaka linganga te koma aya na lisungi na vi na ngai sa oyeba Nzambe aza na pouvoir ya kokokisa eloko oyo zana yango posa soke vande pa ya benemi na yo akotouche benemi na yo bakoya ko libérer yango. Plus loin tokomona vie ya Esdras kopusana na rendez-vous ou na audience ya Nzambe esalaka biso tomema vie ya différence. C'est-à-dire tomema vie ya différence parmi les autres. Tokoki koloba oui, biso na toza bana na Nzambe, biso na topusana ka liboso na Nzambe. Mais Bible ezali kotalisa biso tango nanu Moïse autaka na montagne. C'est un Moïse auti na montagne, a même qui changement, vinezala qui changeait, et l'ongineza qui changeait par rapport à ba nyonso bana Israël bazala qui peine. Ndeko nanga ko comparer ka vie spirituelle non na mutute. C'est comparer yomoko poussana liboso na Nzambe pour changement oyo Nzambe akomema na vie na yo, akomema yango na 2 personnes te. Akomema yango na 3 personnes te. C'est-à-dire chacun de nous fera la différence na manière oyo zali ko poussa ne pas na Nzambe. Quand Dieu prouve tes voies, mes frères et sœurs. Ce que Nzambe prouve banzela na yo. Atika. Ennemi akora même ko retenir wazana yango te. Pour même ennemi oya simbi et vandaka sous autorité ya Nzambe na biso. Alléluia. Même mon ennemi a simbi, nekonanga evandaka sous autorité ya Nzambe na biso. Ce qui Nzambe lobi c'est le moment libéré ako libéré. Même ce que lobi ezayaye, mais il y a un moment Nzambe koloba l'argent que tu as ce n'est pas à toi. Libère pour mes enfants. Et loko yo simbi ezayayote, libéré pour na bana na ngai. Ako libéré. Parce qu'il est le Dieu tout-puissant. Parce que ce qui Nzamba a prouvé nzela na yo, a prouvé kotamblo zali kotambla ndeko na ngai. Ah non, il est Dieu. Akosaka te. Asalaka toujours ezali merveilleux na vie na biso. Nzamba lingi bato bazali exposés. Ceux qui sont exposés à sa présence, Dieu veut qu'ils puissent marcher d'une façon claire et précise devant Dieu. Je répète, tous ces hommes et femmes qui sont exposés devant l'Éternel, c'est dire, banana Nzambe, autant que vous allez pousser un rendez-vous à Nzambe. C'est Dieu veut que vous puissiez être clair et précis dans vos voies. Ozala clair na façon moko tambola na yango clair pe ozala moment façon moko précis liboso na Nzambe parce que Dieu vous connaît, parce que Dieu te connaît. Et puis Dieu, il connaît quand tu as la soif de sa parole. À chaque moment, ozaka na soif ya parole ya Nzambe. Nzambe yebi yo. Pe ayebi tango nini ndenge nini yo zalaka na soif ya liloba na ye. Talatina moya tika yo ezate. Nzamba yebaka soif na yo. Et puis azali ko reconnaître moment ya intimité oyo zalaka yango na ye. Na répéter parce que zali ba qualité. Nzambe, Dieu te connaît. Dieu connaît votre petit ou Dieu connaît la petite que tu as dans sa parole. C'est-à-dire
posa oyo zalaka na yango ya liloba nzambe, nzambe ayebi. Troisième, kobosanaka te. Nzambe ayebi tant ya intimité oyo zalaka yango na ye. Nzambe ayebi batan wana. Pe akobosana yango te. À l'égard ya Esdras, tozana attente vraiment po totanga vie ya Esdras pona komona ke Esdras quel que soit azalaki na mboka oya mopaya, mais souci oya liloba ya makambo ya nzambe vandaki kati na ye, même roi a disposaki nyonso pona Esdras. Okozwa po totanga na ndako o medite biso atozoleka mbango okozwa livre ya Esdras 7, 11 à 12. Okotanga okomona ndenge nini roi adelivraki achaki meme biloko mosusu na disposition ya Esdras. Ndenge nini asalelaki Esdras. Asa le même Dieu parce qu'aprouvaki banzela ya Esdras. Vraiment c'est formidable. Ce qu'autant Esdras 7, 11, 12. Voici la copie de la lettre donnée par le roi Artaxerxès à Esdras, sacrificateur et des scribes. Artaxerxès, roi des rois, à Esdras, sacrificateur. C'est dit, roi a ordonné pour la Esdras. Biloko Esdras azalaki nango posa. Je donne l'ordre à tous les trésoriers de l'autre côté du fleuve de livrer exactement à Esdras, sacrificateur et scribe, versé dans la loi de Dieu de cieux. Oh non, tout ce qu'il vous demandera. Tanga Esdras 7, 21. Okomona ndenge nini nzambe a touché motema ya roi Artaxerxès. Poete ayeba ko bénir via Esdras. Poete apesa Esdras oya zalaki na yango posa. C'est dit à ordonner na ba trésorier nyonso ya pays, mais oh non. Na kazi Esdras oyo nyonso azalaki na yango posa azwaki. Poete roi à comprendre que nyonso bazalaki na yango na trésorier na bango ezalaki ya nzambe. Moment wana Esdras mwana na nzambe aza na besoin. Ndeko nanga totambola na nzambe, tokangama na nzambe wana. Nzambe approuvé amona posa oyo biso tozalaka na yango epai na ye po ete ye ayebi biso. Nzambe approuvé posa ya liloba na ye oyo tozalaka na yango. Nzambe approuvé moment oyo ya intimité tovandaka na yango na ye. Nzambe aza fidèle, mes frères et sœurs. Il est fidèle. Tant azali komona lolenge oto zali ko reconnaître grandeur na ye, tant azali komona obéissance ya lilobane oto zali ko tambula na yango, ndeko na ngai nzambe wana akozala reconnaissant. Akozala reconnaissant. Suka nango akozanga ko honorer vie na yote. Akozanga pe ko honorer vie na ngate. Alobi bien, ako disposer même ba ennemi. Pona koya na lisungi, pona biso. Pona nini? Po ya zali nzambe na biso. Hallelujah. Atika biso te, azala kana biso tango nyonso. Nzambe wana kotika yote ndeko na ngai. Sala nzamba yeba yo na solo. Zala na soif ya liloba na ye. Tonga vie ya intimité na nzambe na yo. Nzambe ako touche men ba ennemi na yo. Bakoya na secours na yo. Alesaka Eli na ngomba azali nzambe. Alléluia. Apouvraka pour la vie à Moïse, alors que Moïse, Pharaon tindaka na désert. A disposaka Moïse, tinanda kwa Jéthro. Azan Nzambe, alléluia. Azan Nzambe, bana Israël, na esclavagisme ye a disposé vie à Moïse et côté tinanda kwa Pharaon. Il touche même les ennemis. Sambaye babazali ko préparer yo. Il est Dieu. To suki wana
Nzamba pambola bino. Tobosana rendez-vous na ye te tangu nyonso. O biso totonga intimité na ye. Oyo azalaka na biso. Tozongi na proverbe. Quand l'Éternel approuve les voies d'un homme, il dispose favorablement à son égard, même ses ennemis. Que Dieu vous bénisse. Que l'Éternel soit avec vous. Que la paix de notre Dieu règne sur la vie de chacun et de chacune de nous. L'Éternel Dieu, merci pour cette grâce que tu nous as donnée. Merci pour le moment privilégié, Seigneur, que nous puissions partager ta parole, que nous puissions nous approcher auprès de toi. Je bénis chacun et chacune. Je bénis le peuple de Dieu. Je bénis l'église de Dieu. Je bénis mes frères et sœurs tous qui sont en ligne, l'Éternel Dieu. Garde-les, Seigneur. Bénis-les, que cette parole puisse rester ancrée dans la vie de chacun de nous, que jour après jour, Seigneur, nous puissions croire en toi, que nous puissions avoir soif de ta parole. Et l'Éternel, de nous continuons à construire une vie d'intimité avec toi. Car tu es le Seigneur. Que la grâce de notre Dieu Tout-Puissant, la communion du Saint-Esprit en Jésus-Christ, notre Seigneur et Sauveur, soit avec vous au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Il est notre Dieu. Que le Seigneur vous bénisse. Et bonne soirée et bon appétit à tous. Amen.